Capage TV. Capage TV. Nathalie, ça t'a 3 fois. Il était. Ana bakana mais yete. Ka Congo na thermomètre za satati. Sata za wana. Tika na mikumba uta na ngolo lola. Kwa 2023 biso na biso. Vinde ba Congolais bazangi. Oh, bazangi. Balingi kaka alléluia alléluia. Amen. Zamba lingaka motungisite lokwa papa chef. Ouais. Tungisa ene kenge. Oazaka na mbongo, remarquez mtu soka zimbongo. Bala musaki foya malembe. Pourquoi mindele kala soko za na mbongo bala musana koyemba? Bongo oya boy pamba, oya sente ya pamba, ya na kola mtabatu. Ba patra Carrefour msena gidara boy. Oka Titanic. Tanga yo kakola muke. Ola msena affection ke na kopesa bino mbongo. Ola msoka biso. Koko ya John. Pour sortir, à Robenga Nabino, vous embrouillez constitution. La moussaka sabaloba. Mobola ba bende kata za lali, la mukana noa. Pokola mobola ndira ko sinjoka pongia solo. La mukana na moja. Onini ka ozoye boso yebi nini. Kana futa nyongo kuna. Sala ka intero. O mi pesi faute, mi chepe 0. Oui, na salango. Oteno kitata hoteliage, ngai na lero 0. O penali bungu. So koma kana ke oteno penali tama, na bimi 0. Pena mabala mususu yo za oboti bana mobimi deuxième bureau. Oya boti tia za musika makomi premier bureau. Ebele, na nini pasta? Na loba? Loba. Très bien. Oluka kamateya ya yango. O mibali bandoki. Mobala zoka mabena suka, siko bapeka mobali forti po ba monyo na bana. Orko za na bana za sécurité te to boti na yo mo mankenga mingi. Bota bana te posa basong sila. Bota bana formalité ba changa ngape na che. Ya solo. Ba ko kanisa boya fandi. Lua zamba. Nyama bota ka bana so bakola bengani bango. Abengana ka, elwa bengana bana ko. O chete cha lié yo abomio. Na bomwa na boko liyo po ba yana nga na ye na yo. Yo pe yana ba oyo ya yo. Doto matembele nanga inga isa musune pesa lokwa méchanceté. Comme ça mbetro kwa ba kichoko bazana se. Ndre bazo so ayo mingi. Ola la biente mukia ola mki vraiment tembele zo matalo kwa na kingote. Zo pesa mutilo kwa misise bouger. Ele moso katoka bangungi nzoka ngungi te olie mabe. Munoko bololo ko baka so inandaku. Sikoyo métier terrain eleki ya classe. Chauffeur Anzela aleki auto école. Auto école kangane ba minda fa telema do dans les akagoshi mais ko pousse manœuvre. Ouais ko Anzela ouah challenger. Choisissez le service de Maman Chimène Cargo et bénéficiez de plusieurs services tels que le fret maritime, chargement de 5 conteneurs en un seul jour, service cargo rapide de manière à ce que votre conteneur arrive à bon port dans un délai de 35 jours, un service de fret aérien pour que vos marchandises arrivent par avion dans un délai de 3 à 4 jours. Maman Chimène dispose également d'un salon de coiffure mixte, coiffure homme de très haut niveau, coiffure femme avec des professionnels de la beauté et du look. Un salon qui respecte toutes les normes. Chez Maman Chimène, il y a aussi un restaurant qui vous met à votre disposition un petit déjeuner dès 8h à 10h tous les jours, ainsi que le grand buffet de 13h à 23h avec une multitude de repas africains. Rejoignez tous le service exceptionnel de Maman Chimène 6 à Dubaï, Moon Royal Hotel, Deira, Maman Chimène Cargo Service. Toujours près de vous, on vous accompagne en tout pendant votre séjour à Dubaï. Hôtel Layel, adresse iconique de la capitale angolaise qui répond à toutes vos attentes. Avec des chambres bien équipées, chambres simples, chambres standard, chambre suite avec Wi-Fi pour un séjour de plus agréable.
Au menu de votre séjour également, un restaurant branché avec une cuisine d'exception et un bar VIP pour vous redonner un petit coup de peps. Hôtel Laël, c'est aussi 2 salles de fête avec une capacité jusqu'à 250 personnes pour vos grands événements. Retrouvez l'Hôtel Laël à Luanda en Angola, plus 244 932 129 280, plus 244 955 499 778. Vous êtes à Kinshasa, à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Hosanna's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé, et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Hosanna's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au plus 243 99 24 46 090 ou encore au plus 61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Hosanna's House. tosunga bana oyo okota likambo oko ba bana nzambe pe akota makambo na bino basunga biso na basaki na bakaye na babiki toenda kotenga na balabala soki mame milasalaka oyo te na ero biso toa na balabala nzambe abatela mpe mame milipasa aza apese mbongo nana posa totanga ndenge bana bato nyonso baza kotanga polobi lobi mpe tokóma bato kola pambola bino mipa bashika pesa livre benga ye mpenza ya kosi te te so moni ana te kende mbala moko bibele lobi soko olingi osala likambo ya malamu ozoyoka oya mabe sala ya malamu parce que ce qu'on vient d'ajoute vient du diable et le père des mensonges. Donc si vous avez directement la conviction d'aider Yaya Sala, moi je crois le Dieu que j'adore et je prie Jésus Nazareth. Téléphone à papa oyo nanzela na yo ekosone pe arobenga ngato pambola nzambe. Donc soki bana nzambe apesi biso alobaki ete tobokola bango lolenge tobokola ya biso ndako. Alors soki ozo préparer rentrée scolaire ya mwana na kozonga na basket asika na uniforme asika, pourquoi pas penser aussi na bana oyo nzambe apesi biso nzambe pambola bina balobi oyo yoza ko semer okomoissonner yango un jour. Tozwami na avenue Kinzola numéro 49, quartier Régie des Eaux, commune de Kitseso, référence 3e Dodan. Pour tout contact, bengabiso na ba numéro Oyo. Orphelinat Vida, lobby à orphelin. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné. Sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Gamme de beauté et Rude Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu yango. Gamme oyo ata bébé en pakola bafuta na biso pe
kitoko ba o balinga kamuno kona ba ko ko mo rose ko mi ko sisa pipso da ko pipso mo ko ti ritze bote ay bis oyo omona ke batache mo esalinga mwindi rita tindeli ngai mai oyo ezali vraiment naturel ekobebisa yo te ekosala allergique te donc nyonso eza naturel omonisa ritze bote aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo batango na kati ya mafuta soso pakola mafuta oyo ozwi serum nango otie na kati eza na inconvénience moko te oyo ata bebe aopakola nazo recommande bino bagame ya Ritz Beauté bozala vraiment likolo na tingani kaka na Ritz Beauté. Ritz Beauté oumela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Ritz Beauté. Abala pesi biso technique de guerre. Kolenga ndako na cher te ba $20 100. Oza na 200 300 500 ndako fe ofele. Oya ko chate me place mabe bandako to monaka mabe na kala loto lula. Abala zo pesa bino assurance ya vie boyoka. To ya jamais na lokuta. Jamais. Oh. Sauter a ya raté. Ba place bien. Eza place to comment étouffer kala te. Soko lingozo ndako na Telecom na Menkau na Maluku na moins cher. Abala groupe azana na pona bino balobi pe nyonso dikute batimbali pe ke pesa na pasi pesa kanda munda kopi nyonso kobeta soko zane konte kosimba kalikile babaro yo kota mbongo bebisa bakasi zwango sela ngo shema 4 remorque telema mutalangwa yo tika boy bana kisa de recherche yango yo biso tade ala tare na biso wana soke to pangwe ko sakate na bala ezalaka na sera mobutu bandako nyonso soko bimie na zonga va bapesa bapapa bavie jango papa na biso vie jango vie zoro so nazongi retard fimbo na masoko bana basi kutu 16h30 17h déjà omiyeli na bakae oya kokomisa ka 18h30 fimbo ezozela lelo mwana 16 ata zongi 23h nana kobete fimbo tokopesa solution ndaku ye ofuta bino banyongwa mapa mwana zokota na ineri ya mwasi olalaki na mikungu boliaki wana na potopoto melaki ya mobesu saibela po makale esilaki mbango edérange libume vimbi lokwa azemi ozokalmaka na mipepe bimaka ndamu ti olala bien ekomi lokwa akoli oyoka sikoyo po ndoto matembele na ngai eza musuni epesaka lokwa méchanceté ekomisaka mbetu lokwa bakitioko baza na se ndre bazoswa yo mingi olala bien te mokie olamuki matembele ezomata lokwa na kingo te ezopesa mutu lokwa misise bouge ezoka toka bangungi nzoka ngungi te olie mabe munoko bololo posobwaka soi na ndaku obimisi mopepe te mozomonaka lokwa na bwaka soi yo moko na yo moko sokoka oshawarme koti baka ine batindika porte et puis batindika porte na brutalité mwana 16 ans batindiki porte na brutalité trop si osantiki aye ntango akanga porte 2 minutes kaka tous les shows la shawarme koti chambre ndoto echange nzela ezalaki na mabule koti prince ntakotinde tonono olamuki olosignala foyati ya dudu en 2000 fois osengaki ya mapa na ntongo na rataki bozwa yango bayebi mpe na okalme bayaya nini mo eza soki ozwa ndamu yango ye moka bandi keba na jado balobaki mabe basimbelaki yo fimbo kima bango ntango na ye soki balingaka o te efanda nye ye moko lokoso mpo bapesa parti mpe akaboli famille tosalaka ngo mpo longwa na ka oyo autorité fo ezonga tiaki congolais atia na pays pembeni congo ta na RDC ata na états-unis bazaka na boye mboka moko te bakobongisela yo soki yo moko lukeli yo te c'est ça wana tia na mutu ennemi numéro 2 na yo ozobanga nani na place oyo batutu bazwaka na pasi ennemi numéro 3 ozoyoka nani soni ennemi numéro 5 ozaka na lofundu sa musala ya nini oyo adepandaka na kosenga azaka na fierté bakopimelo mingi yokanga ozala musala te lofundu mama okobenga bango lofundu nga na kosala te abengela nga nini bakope ebele borate ozolela piaka na pays quartier ofandi eza na misala bamfoma bakotikoti
misala mike baninga bazosala yo zomoya ozokama te yo na quartier kanga maboko na bilamba propre tongo tipo kosala karia kama solo bale na musique bato bazotana commune mususu baka kozambongo na baba na bino ska patron so milo pango après ce que yini pays mabe bango ba uti ngiringiri ba ko sa musa tilimete mbongo bazui bakenango babeti tolo ke Congo eza bien bo kanga mi ba voisin omoni pato faninye obimi pia ko sali pays mo chama si c'est misambo mbongo omoni paso pesa ba ya pototor balinga kanga ite fallait pas maman kufa yeah oye bi bango pena Kapash oye ba bango ndeni na oye bisayo na ota l'état da Makongo Nathalie Sata 3 fois yete ana bakana eme yete ka Kongo na tie thermomètre za Sata za wana tikana mikumba uta na ngolo lola kwa 2023 biso na biso alors polele eh parce que loko wana pena oh tali voix ma pembeni mo otuni atali kamte ba challenger ba créateur relation bonjour papa ndimelanga Kapash akokita ta vitre vie esengini na bana binoni kamia te zaka soko baksia ata mai vitesse ma et mataka yeba ko pesa vie raison anja ko kitate na lola pesa relation ko bimela kaka na ndenge nini oyebite oyebite penza okangela yo mozo sengela yo mbongo okozona na nani oyebi penza pastor ebi nini nga sala peut examen d'état 2 fois pastor na zoate na banzambe so apesa bato nde vi na l'examen na boaki na komi challenge alors tuna na elanga kop ya TV kaso kokot Aisha master moi quand on zuite bo il comme un journaliste challenger na yo tangela ngo sima avant c'est ya or métier yo kasi kolobi bien si na avance moi so kinda siko métier terrain et l'équipe à classe chauffeur Angela à l'équipe auto école auto école kangane ba minda fa telema do dans les akagoshi mais ko pousse manœuvre ouais ko Angela wa challenger kaso bona ngate wa na sécurité utimbela Yanzela na yo sala classe sima déjà voler so fandi ça faut bino basi bo na respect ko pousse makasi comment na moi ça la accident ça passe oyebi na ya nini bango na théorie nga pratique na pratique moi un litre essence au pesa vraiment et puis quand on a kamera c'est makasi te kizaka yo na kisaka au vitesse ko ta faire le quoi boy quand on rigole bien grand challenger na mo ka boya isangani yo la ko la accès lo hotel o le ga ka pile Congo on le dit très bien voilà pena isara pasta à l'époque on voulait pas se danga non pile on va bien non ba deko vinde ba congolais bazangi balingi kaka alléluia amen nzamba lingaka motungisite le quoi papa chef ouais tungisa ene kenge wazaka na mbongo remarquez mtu soka zimbongo balamusaki fo ya malembe pourquoi mindele kala soko za na mbongo balamusana koyemba bongo oya ya bepamba oya senteki ya pamba ya na kolamka bato ba patra Carrefour msena gidara boy oka Titanic tango yo kolamka ola msena affection ke na kopesa bino mbongo ola msoko ya biso kokoko ya John boko sota akobenga na bino boza mbrouiller constitution na silikaka yoka verte awe yongo niliko atanyonga mapalunga yalika asima ezanga itena kipona senta beka bongo atombokisi yo foyeba mobola nde bala musaka esa baloba mobola babende kata za lali bamukana noa pokola mobola ndira ko sinjoka pongia solo ala mukana na moja onini ka uzoyebo so yebi nini kana futa nyongo kuna nganga aleka mobola amona fili mama poki mama kamboyo nazoloba yango mwana loba eza fonini te eza simple yeba ke vi yonde kolo yo naloba ki on e bandiro chaki o compagnie gite Kapash et ana age moko ngana kolemba OK non na kuvite menzotele elembi na mona bongo serbe kaka faut yeba ke tant miko ezaki makaso profitaki nani c'est ça ato bongate na bambongo betaka kope ba 30 000 francs ba 20 000 francs lukaka na yo bana na yo bandeko na yo bamona katane fisque 1000 francs
ko favoriser ko kabate mpe mona mabilembo moko so ko pesa sentike na zwaki comme ça tant okenda to chité so tant basali abonga likamasa linga boye bando soye afutela ngata minerval mbala moko OK boti gete bocha ekuna kama yo lingaka biso te ka mwana noko be tata kulitume mama leki te bino boye sima nazaka pia ka bombanga na minerval abonga na ete mena kenda ko tela pia $5 e big sanga seri moko to boyede malamu elanda amen kozala o to simbongo ekala ba camarade ya bar bazolando posa na courage mukolo kozanga mbongo bango pe bakokimo bamena ko bata mape na tongo bakosi ke bamelese biso na mutu mususu lokolo zanga ki bakosi yo soko zalaki na mbongo nde bokendaki nzela moko pour comprendre des vies donc ozotambola na ba traître ça oyeba Mondi mangate soloko kapashi nazanga na mona mutu te tambola na kopo santike to sala kope ko futa biso menga mo pe na profiter pe ko bomba ngalo lobby sasa batuke kola lela yo makite bimisa na moi batomona ngazoba bimisa oko pasta natalaka oya koma na mbongo asalaka nini ayaka na nzela nini pazo mbongo o biso to ko kozwa te meto saneti ye il faut mituna faut mituna za question pasta na tuna via na mobo salaka intero o mi pesi photo mi chepe 0 oui na salango oteno kitata l'hôteliage ngai na lero 0 o pena li bungu to koma kana ke oteno pena litama na bimi 0 ngana soni sanga na fana ta kitata la bona sengi kiti na nota posi li bien hotel kitata nda kuteza kamukeke pena salon de coiffure neje ko kata suki zela na okata tano ko senga kiti fanda bande ko tala soko ko kyolo batepe bato ba yoka milo bya na motema pema bolole oyo tina na onini yo omi kama na litamba okoli mbangu mesambongo yo tala suki pembe nyangala kato olexelingata yo olexelingata yango pena mama na bana polele oui mais na beta calcul ko bongeza nzambe te nga nzambe soka sa pesi yo courage akinelo nyonso bimiselela yo yebi e peso raison oko capacité na te polele oko iko za na neya outi na 0 okomi na place même bata classe ba comité yango wana je te dis vieza projet ate a minute muke eko peso raison ko le ka perte kala tona le baka ko boya ka hérité ya monde pesa comme tu formation kemba amen tika kana ba souvenir à pas tu peux peso mutu makasi oui au mona pas si te ko sana mawa trop comment soldat za ka mawa te na guerre po nyoko maki na entraînement mingi mobali ya mona pas ni garantie fufu na tonga masa bwa kana fu au pe mbongo nzimu kolongo muke bosakana ki na mbimi na réduire mbongo ngala ko ba ko me bo chela ngango na tongo na dame to bobuka buka bazong seulement ya na moto moi c'est malamu yo alinginga omona su 20000 yango omona mota hôtel to za de ya gole matiki su 20000 na tende boboto na olinginga po lingi pertité sakana mbo je te dis et ya pena mabala mususu yo za oboti bana mobimi dans un bureau oya boti ti aza musika makomi premier bureau ebele na nini pasta na loba très bien olukaka mateya yango ya gratuit babo ingana bana nefwe babo ingana bana seti omikomi si réserve yo moko mibali bandoki mobala azwaka mabe na suka siko bapeka mobali foti mpo bamonyo na bana okozala na bana eza sécurité te toboti na yo momanke ngami mingi eza facile naolobela yo koma yo moto oboti ne bana boumeli makimisi titularisation mpa na yo akobwakela moko mfii moko boye ayebani te aboti te makomisi titulaire na ndeni pasta oyo ayeba terrain akomisi réserve oyo esika beti bale te titulaire makambo na oloba nde berero basi bosala komisanga na libala te deux ntango ozovivre keba talaka mobali na batemps mobali so akomi piaka résoudre maloba bongiselaka mobali maloba ere apiaka mpo conseiller azwa courage ya komata koyelake masosu ya kaka te ye na piaka na maloba ezobayise ye partout bezomisanga mabe nazokima kutu bata banyongo na yo mwasi nango tiangama na lesi na ndako na kokimela wapi akoye mutu likolo obelisi banere sa simbakisi oratama na bataliban nde kozala pete mpo bayebi ete na yo touta na yo obosani baserve malamu na sala yo bambongo na simbisa otie pembeni kolanzala 4 jours ozopianga conseil natambola malamu komobelelanga masolamba mapa
c'est tant on s'en a bon na boya ko futa nyongo nini c'est ça comment na mikolo misa to ko sambisa ngana quartier na le ka be pa ko mamala mabaki soko yo futa nga aw moi ça mobala so mona ka au fo mumi ay na mumtu ba munduki ozongi réserve so kota o kene pas film ko betam sa ko tekele kabri modèle ka bete masolo misa to habite kimi mimiao amu kino liaka chaque fois l'air wana papa osala wapi yo za sambanda aboyo o kuna kutakutia na mbanda kumosa to botola mbanda pa moni maluba mwasi eleki malamu koleka efa na lola aliambuma to bebisa to bona bampaka mabe baba no barate papa bele babima mabe na rera ba mama ba bomba ba rera pona mabe basala ki ba barate conscience eleka kimi na nenga boteli mobile ba message na moni pa pamba bazwaka raison mingi po bamone na bana bakanti ke yenda za malamu or ko yana bana ne pas que bien est-ce que okende classe za ko zwa to okende classe za ko zwa ngana kenda classe na zwa esheki ye tala bleu blanc gana blanc mideli ngabe tato kima kola ndaka tata na kimbangu le esheki mamona mbwa nataka tabio kwa na bungi atanga entere ko bata mana sima baninga suturi kama tambala musabi wanga kai mama na classe mwanza na mingai mama ba prof bayeba batakobata ma maka jano kaka maître siko nota baninga sirena pepe yo elongo ya maître yo bana ngabu na wozwa yo wa maître na tu no yenda mekangai upenga for réponse ba wala ngari kona yo zera we ka di zera to bima to angana maître zaku di yote yo gomona yo indi bisa bale sheko yamuna classe na linga kicha sima pona bata mami mingi na ngali boso te ayo be mulaya o tanga na spectacle ko batuna ngaba kese bele ba invité tu ba na école batuna ngaba taliboso c'était quoi c'était ça Mudu tole kana école timira ke bolole ave kwa natanga ngabenda yamuna liaka ba minerva ngaliaka ndo futa na opé directeur pa na pesa te bota directeur rouge na rouge atana forcer na kende wapi mama challenger alali ato forcer non yebiso polele ato forcer atana forcer yawana ba pesa rabo moto makasi classe elangate tant on a sabino que boye ba mukili oyo c'est ça nanga landanga bien capable ko bongeza na ba façon ebele pasta tant que ozana vie linga yo mutako lingela ngalo kola ngaza te omoni mutabotanga alinganga oui mais na age na komi yana mutako linganga te lokwa ngamo ko oui azate yana ba réalité msuna zomo na famille ba koyeba te ebele bon tu comprendre te dans sa famille bose la soyena bongi boko mona soyena zute bo fanda kanye bosa loka bobota imana kufa oya kufa songsa nini kutu bokunde na cercle na bino bo mesala pe bonga na sana aboni bosa loka na bunga sepe na sibo bunga ta adresse na ina kotinda saki ko yana mbo atana mbo bo ba tutu na ba so boti mana ka foso pana ça bon temps pourquoi bota papa biso papa ça songsa là oh ebe ke ya munduke ezali ko bota bana te posa ba songsa là te bota bana formalité ba changa ngape na che solo kanisa boya fandi lwa zamba nyama bota kabana so bakola bengani bango abengana ka elo bengana bana ko o chete cha liyo abomio na bomwa na boko liyo po babo ba yana nga na ye na yo yo pe yana ba oyo ya yo lwa na ti ya solo ko peso conseil kana bana te o sumuka so za na bana ko sumuka o kufa o kama nzama pesinga bana nefe ta moka sunginga te na bimi pet bolole yaga na vike ngana zo salo ngana ko sala capable na bi façon na côté ba tu bazo comprendre te vraiment bibelo biso ki ya mukili boye biti alo la boye ba wapi comment na zambe lecture za la kateme banyama ba ke chef yeyo
bapostila ki wapi mointe comment ngando aliaka banyama nyonso bakataka mai mais soka moni lion abangaka mboloko soka eka mbango akangie na mukili mais lion soka somela mai ngando ata ye abimaka nde batala akimisaka nde po yebi ke elema lokolanga so na sakani tokobeba na na sakani mpe na kufi oyeba lwana ki ngando tata munene ngando abanga nyama nyonso tuti na mai mais lion nde soka ye akimaka tana mai même lion soka katsa aswa kami akoboma te na peso ba coup sérieux ya soloko na oloba no kapasi koma ne loko na vie ko bongeza ngai eza pays te to finga Congo partout na monde bakabela mutu lipa te na mona papa lipa fo yemo ko lukango na kasali banda moko bakabela te na luka ba prière tozo kende église komi boye moite église matiani bo chef sabatu botola mapamboli na yo botola mapambo ino bakanga te peza polele suka na polele koma na matete tisando za vidi nzela bakangi yo bipo mutale kata botola nzela oni prière na bino komi différent boy bozi molimo bakoti na mokili c'est ça or nzoto apesa mabonza feke ndo lukambongo na kosombongo neso bapesi ndazo ebisa yo oboyi ko bima okoti vinyongo oya boyi ko bima ezala kwa muto alali okangi vi journée autant okangi miso komona ni elote okozwa nani olali si nzoto na repo metango kola mke ko réclamer na yo kinzala to kolela wapi okoti nzoto maki ya soroko kapashi na to lwa na tire poto basele loko to samla lokwa bango mais basana na France beloko leka biso to lingi ba réunion ça c'est église le comme le garage ba camion kolala na ebele moyen que déjà église comme un garage yo c'est église ba ko prier ba ko tikala ka wana lipute yana kifunde tikala bo sambela ba ko si jeter kolela na kolela on dirait ba sans abri to prier yo ça na si j'ai matin ba so bembe ku fina na église église esili bakosi kosimba kombo lokola bazokomba ti poko wo balali 5 heures balamuka lokola bakosa babandaka prière va passer la loba po bengane te la atali ya bandimi nzoka ndako ekomi wana garage bakami ekomi wana so ngo za kami ofele sa garage tambaka na 3 clés koma garage bakami kokoma yo ofele ayeko tika simanzela akenda faut comme prêtre na kateka ya garage na hotel vie so batu ba komi bo une église or église za pesi te mutu molimo nzote kota moi soko simbikisa bitumbo ndo profeke bitumba yo moko po beto ta so kiseza profeke bitumbo ko mobanga kiseza faisait Yakob ne oti na nzamba peso bo mitumi kila te okangi nzoto depo ya nini bibelo bibo za mitumi kila te omikange na ndako omona moye nazobanga tentire ko beba abeta di baku Jésus amona mutu na mapa haleluya chola fufu muke prier lo kaso benga na molimo ti ba fase ba ko senga su fufu na benga ni milemo mabe vandia fufu adeli kwiti ozo sala ko prier à 4 heures du temps o pambola lo pango yo cha sero na mabondeli yo na bula fufu boko soka pesi 4 c'est ça qui t'a contenir la bénédiction au pielo la lika mutu moko na badi a prier na bino na lo le polele soka pesi 4 boko soka pesi mutuka mama dali wa suka na le makambo esane dinanga soko compagnie nga très bien to mikanga to ko sala nzambe tala mutu 2023 na tona bina zoka 2023 ma nana ba ona janvier na bina na 2023 ma tala ba biso nyoso tuna kaka sko bila noni na ye moko ti ayela na mukila yebite oya koke na tongo ti pokwa ayebite ko ngata na zaki waya na zaki na ba place na cibla na tambola na kisasa na sengo kisasa te na tamba na ba place na nomona mbongo na nge kobima tela bara moto po libongo ku kuna na pointa ba compagnie na limité po basi ba telema ba journal ba zo ba bango na pointa ba kopa mike po na bige mbongo na nge kobima na se na kenda makamba ba compagnie ya ba bureau na tanga te na kuchanga wapi yo na kisasa ozana poste nini Teresa lokola pays bale ndembo mbongo poste nde via mutu OK ngano tolati ba Vares poste na yo wapi nga kanga 9 nga défenseur
Bale ezaka pa bataka tellement comme appel gardien. Oui. Et comme appel défenseur, c'est comme peso tout type yo. Au sein ngoni. Cause la joueur te sort aussi balo baki na nous. Quand tu remontes dans le salaire, si Mandela bima. Comment terrain munene bale beta marasa balo bato beta maboko. Comment j'ai fait si bato beta maboko sengwele et qui. Comme notre consalateur, sort aussi mon to beta ya maboko. Zoba. C'est ça. Bo beta maboko. Yo so pese bala tirer na nous. $10 pour Ekala. $20 pour Ekala. Azangi entrée sortie et surtout ça. Parce que moi si ça a manqué yo, oh moi ça comme mabe. Moi ça tel la mobile à venir. Na eli mbongote. Na eli ko tchata la kino zanango. C'est ça. Mobile on nga zo memanga ko lesa. C'est lobby. Ata le lobby ta linginga. Azapi ya quel mazana venir. Tozo vanda chez bango makipanga na kolia. Baleki na ekuti bakoma osa nga ticket pour mbongo apesa nga baso mona nga kilo. Mais yo, moi si ga zemi pas que des kilos, oh c'est là maman te ga fufa peso 2000. Gana tambola ki ba massa ba pesa nga 2000 francs. Tala rapport zo pesa moi si ozo tchelo moté ma vie. Oro ba peke na kenda accompagner na zonga ka rien. Akondo kuto na place Adam, ba ke yanga na ozo le sanga le ko na zana batu. Batu nda comment supporter Adam. Et belé. Ba yaya bazana quartier tala. Et belé. Soki otali mobala boy mawa. Soko bande finga moi si yango na mabo kilo na kache. Wow. Et l'autre côté. Kapash na le belo makambo Kongo. Na yebisio secret. Ba jeune bazo kufe belé na période ko leka mikolo. Tango Mobutu na mona bibemba ba yaya boy te lo kwa. Ezalate. Sozo compagnie. Ezalate. Comment bato akala batikala bato sika bakende. Or bato akala ne faut bakende sika ba remplacer. Congo comme na vice versa. Et puis comme Zaïre, comme Kimia, comme Congo, comme Libabe. Kala to saka na Lumumba sera Congo, bitumbe saka le réunion. Nyoso. Tangu Zaïre ye Kimia ko? Ekoti. Congo kota des Ezongi. Dile lelo. Koyeba. Congo mabe. Utikela ngo batangamu. Mboko elingi lipasa te. Aboye lipasa. Lipasa Congo za teti. C'est beau tiers Zaïre nyoso na se. Efandi. Na lo bana yo. Pasteur Okomi. Tant aux arènes à Lumumba, va et Zaïre. La banane senga. Oui. Qui met Zaïre pour combien ça va Congo. Désordre na désordre. Ou t'as comme si Zaïre qui met quota. Côté ni va toucher Congo ti Zaïre si là. Exact. Banda. Donc ça Congo nyoso fin. Ti lelo. Aboy li passa. Aboy li passa. Undi mangale lote. Na lobi na ndenge pe ya pete na lobi lo mabete. Si otimbisika. Na lobi kaka boye ba critère. Seria Zaïre intouchable. Congo avait comme Zaïre désordre. Et Zaïre Kimia et zongi Congo désordre. C'est pas clair. Bon zongi ça Congo ça Zaïre. Où est les mains? Drapeau à faire. Tous à Kimia. Boy ba biso mbongo mais biso tous na Kimia. Zala na tata soulard ma pia mbongo biloko ke tata Kimia na Kimia mais apesa mbongo te. Inzanza. Vous mettez papa bino na pousse asomba ki mingi alango ba tia na pousse ba va ke no remela pe ki mbongo bonze ko complet ma papa biso na pousse bosse ka te mtaida biso yeyo ke papa logique a père ba mbote na français mais papa sa bino mbongo atiko gangela bokola na mikungu mena sa français na ko laisa bana fondira bonga va dormir il est temps au pia kini alors banayo si tala bon respecter comme maman ko le papa quand na bisiyo Kapash toi na lero yo fo yo moko koma na valeur amen mutu ava banga yo fa kuto na kimia kimia za bomengote kimia za sécurité yo moko comment mutu azaka na 10 000 francs 20 000 tili kolo zambongo muke selo bato belé mais zambongo mo pe na oza na niveau na yo ko lia posa ko pa bato comment ça oza na 30 000 20 000 faut que na visite pas bato te na valeur robomba ngata 2 jours ouais zala pia comme de tala bato na programme kana kite nzale tungiso zangi mutu ko senga na ko la famille na kepa massa masa msazo kama zaina programme na auto ekotala apa so mbote mozo bimako mikitisi yo moko mutanzala ngia kozonga te soka moni makamabana mo biloko te et puis mobola si la sujet te so na liete eroya kaka non comprendre pas ça ndena tala ka batu mama ya mawa mutazo pesa vina e faute erezana nzamba bomio te mobaye mukiki
Bogo ya deux fois te. Congo bakangi te place fait pesate. Tala basoso bazaka na métier te. Kangela basoso ti 9h fungola ka porte babi malembe te ba pumbwa ka pisa collectif biso tanto ke miso. Toke copyre l'état. Comment ça bimi na ko pumbwe? Eh Alexis Lingaler. Ça ça na compagnie te macho ke mbangu ndire ba benge na retard na compagnie. C'est ça. Soki so sala mkana ofungola na retard pumbwe mbangu bongo iyo. Makamna solo. Kende ka kangela basoso. O na moni. Soso fungola 6h. Fungola basoso 6h babi mana on te babanga. Obi. Après ça moi kwa bimi mi ba 3. L'air na biso yango. Mais kangela bango comme 9h. Fungola ka porte baba et comment hein? Bango tout pumbwa. Sans métier babimi mbango c'est pour l'excès biso l'air. C'est que bana métier na bango côté baliaka. Yo. Tata lokola yo mama lokola yo. Ozo tiena baninga lokola yo motema na place bino tu bana terrain. So lingo sambwa nde balako o tape motema. Mama balaka ngai. Nga petit mo balaka ngai mwasi ndeko. Na senga mboko kombe $10 kako na ko sepeka na longola lino. Lino bela kite. Mata mi ko lango pia ke l'équipe. Yana bamba musina bina tata 10 na poche na tala ngo. Yana bidi do musina zepo na chanjango na hotela ngo lokwa neti mwana likinda. Soka ke ina kozwa mususu wapi na kangelo nga $10 bena kumko savana lala na hotela ka deux fois. Iya zakana ba ver. Iya zakana de mundelo yo. Pona changer ko banga ko tunoka bato bisika nyonso. Te baby to kana na $10. Oui, mais tu as un château rouge. Quoi, les châteaux? Parce que tu as 23. Oui, ça va, tu as des sauterelles à des saubomingas. Maman, des sans nous avons pas mal. Des sans on a un goût, des sans nous pas propre. Tu as un goût pour la madame. Tala kilo, goût des sans. Malembe, nazi trois ma benade à bien. Et ça a kilo quand ça est côté na libu. Maina pompe. Bonga rola katika. Banzala tindisa ka. Na ngana tamana banzala mususu na ole bilo mususu na ole la vana somba. Mama mbongo ko kite fona lia ka modèle wana. O senti que na za posa oyo. Mais na ko ila kaka. Ezali na lamba ba biloko ngamo na lingate. Ozolia motema bololo. Yana bilo musu ba pesanga olembala moko esili. Me foli yango ndambo bombi beloka baninga na zaka pokwa. Toka batika nga penati na botondi te motiki. OK baksa demain na pompi gobele pour pesa refroidissement. O me na mai contre volonté. So lingi otonda mai be ko melaka piyote. Ya piyote. Melaka ya pompe. Pe ko melana kopo to ko banga ba qualité. Zoka sachet pembe tana sa pompe. Et tonda to blaka ko bibero na se yo kanga misu bendaka. Eza ko sisi vidage. Omona ngonga ba kui. Obunga te funir roba document ka wana le posa masuba eye. OK libérer premier tour. Voilà. Na lo belo makam. Ya pete. Omani bakao yo. De bakevena kisasa. Ebele oyebi opele. Kongo poto bimana kao yo mutazo banga. Mema na cop Sony. Soka moni moi. Comment ko fandira masolo ya bale na musique ya makambo baninga na vie. Etika lona munopo lali na ngolo bime. Yo moko zo bate journée na ngati poke ko silela wapi. On dirait bata bala on ba ko kabela bombongo. Ndepasi na bandaka. Eloko etika kanga iti lelo. Mutazana mwasi achepezemi. Vraiment. Bobengo pen en tout cas vendeli masolo ya bale. Personne ba kenga ba pilanga na discussion te. Yoka. Ngana ebi Barça bien. Na ebi Barça koleka kutu bango. Ndana kota ka neti te na bebi saka mega pona neti me moko paso mbali pa kokaka te na bebi saka mega na pona neti ngape na kota na tuka te to peso te na kati ba kokinga te o ko mona ko makamba ba ko makamba bale ya ko benganga pondele ballon d'or kendo tay na poka nenga chaka baleki basi mbamba na fufu o fufu bo kelanga mama na lopango ba ko banga ngai te Mboke. Balata na Fares. Mama. Qui peso beta. Na ko yebisa yo. Ba ko tambola tana babara monika mdati la mbare ya la ta yebiete. To gagner na kura sombelanga bien. Oh. Bino bo loko so Congo epilé ali felo. Tala, mako sote ko senga na Congo eleki. Eleka. Congo ebi na kama soke komi do. Do eleki musala. Ko senga. Donc, vous avez calculé peut-être John Dengazana dans Bimeleka à 19h. Aux Zanga ya Congo, les Anzambete.
biso moko tokomi na place aller no retour te nakende kaka ya na place mosusu otalisi mama osongea te eza nani bato bakomi te congrès azwaka décision ya likolo soki akomi piaka bandi kopesa pays faute deuxièmement bandi okritike bato ya famille na ye yoko congolais soki azwi awangani mpasi akoyeba mpasi anyokomaki nango lendi te amikabi na bar kote bendaki asisa mbongo sa motif nde akopesa yango valeur kaka bakamarade oyo babombaki na lere ya nzala soki azwi mbongo akoyina bango nyonso yebi congolais mpenza akokosa bango ke nakende na cope moko babengi nga akokende sikoyo ameli na mbongo na ye na ntongo azokosaki babengi nga na masa moko boye yanga ya kala alangwisi nga nzoko nde moto apanzaki ye awabetela baninga no bayidake na lere ya piaka me ye azwaki mbongo akimi bango baninga na ba 2000 balalaka nango ekonzo ntongo kosomba lipa na ntongo katelanga ndambu tanda azonyokola bino kima bakamarade aboye kongo koma mayele po bonga longwa na kobota baninga oyo basimukaka o te keba na kamarade okaboyidaka ye me oyo ayekota soka bomonaka te baza ebele kapashe naoloma makambo oserie batondi na Congo so oyoki nga opesi confiance okokufa linga moto oyo 1-1 ata osali 10 ma ata na 1 esungaka comment bapapa lelo basenga boboto te betaka tu pesa mabeno lipapa te ya 3000 ndenga kosepela kolika mtakabele camion mwana nga sombeli nga lipapa so ina mabele chua aumela andimi Kongo eza na pasi ye na lipapa bagarso alelo bafi alelo ok na bana sali tapage mama neti lo bana senge lipapa na zoya comment yo jeune garçon sala kobeta kope na zandu mama no bakoti na kota ba veuve bakabela ke maputa na église kwa mobola mais yo mwana za courage okabela basi mbongo baze bele pasta avo senga lipambo ina nzambe tuto na moto alobela yo baokufa tala na mabebele mama akolisa azolela na bima veuve na église mais naza na bana na kolisa mais bakotanga na konta ba mama babota te na basoso bakabela nga lokwa mobola c'est ça l'église mama andoi liputa na yo yango bapesa na lipapa kopesa pe publicité caméra pe pembeni yoka mwana ne na bekala na ba voyage mwana Capage TV. Capage TV.